www.congofrance.com. Bana Poto, botala soki eza ya solo. Irad zwilanga ngo pena, est ce que eza ya solo to ya lokuta? C'est un débat. Ngai nakoki koluka Quadra Koraman na makasi, bien sûr, ya champion Kiwaka. Donc bakosala effort, nasala ata mwa 15 minutes na Quadra. Donc après babulu kaka ya 13 na Poto, kosala bino bien. Bana Poto, tout bomoni, maître Kiwaka alekaka te, maleki pa Frank Stemai, ezolakisa force. Merci beaucoup à vous. Je suis le patron de tous les porte-parole. Maman na oloba eza lokuta te. Bato bakomoka mwa yo, bato bakomoka, bato mosusu nayebi te orgueil yango ozozwa ngo wapi ntango olobi patron de tous les porte-parole. Opese bamona yo. Oui, je na pese. Omoni nga na ndenge bien, na ndenge mabe te. Bango tout bayebi. Bango tout bana banani? Tous les porte-parole. Non, tout. Exception. Oui, banda na ba Roger Ngando. Nayebi tous les soki azalaka, nayebi te soki aza porte-parole y compris. Donc soki aza te, voilà, donc nayebi. Sikoyo par rapport à quoi bato bajustifie yango na nini? Je suis le plus jeune de tous les porte-parole, le plus intelligent, le plus riche. Tu es sûr? Je le dis, c'est moi qui le dis. Et en plus, ce qui est plus important, naza na bagalon, nadefendaka moto aza lokola batutu te, oyo aleki bango to aleki bapatron na bango tout, voilà. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Voilà, chers internautes, merci encore une fois de plus de votre fidélité sans cesse renouvelée, bien sûr, sur www.congofrance.com. Merci beaucoup à vous, mesdames et messieurs. Merci. Nous sommes encore venus chez vous, bien sûr, avec une autre actualité. Vous l'avez remarqué, je suis là, bien sûr, au studio Ndiaye, là où se font, bien sûr, les enregistrements musicaux, si on peut le dire ainsi. Voilà pourquoi je suis venu, ici, sur place. C'est pour recueillir encore quelques informations concernant l'artiste et musicien Koffi Olomide. Koffi Olomide, lui, qui continue bien sûr à travailler durement concernant son tout dernier ou encore son tout dernier album de sa carrière musicale, bien sûr. Et aujourd'hui, où nous en sommes, il y a quelqu'un qui va nous parler, parce que lui, l'artiste, est en train de travailler là-dedans. Je crois, s'il va nous permettre, on va encore essayer de vous montrer quelques éléments concernant, bien sûr, cet album 13e Apôtre. Mais au moins, il nous a donné quelqu'un qui va parler à son nom. Ici, bien sûr, Studio Ndiaye. Et ça, c'est sa caisse. Vous le remarquez, c'est du Rolls. Voilà, on est là. Mais je reçois son porte-parole privé. Lui, c'est Merveille Rambo, qui va bien sûr nous parler concernant cet album et concernant aussi l'artiste Koffi Olomide. Voilà, Merveille Rambo. Ouais. Boni. Pepele, tout d'abord, on a pesi moko Manuela Vicente Kopelipa. Non, ninga comment moi trop, hein? Manuela Vicente Kopelipa, autrement cela veut dire la force. Donc le plus fort de la musique congolaise, na pesi batutu ba Rolanda. Na pesi na Paris wana na moni directement na ye moko Miami Rajabu le miraculé, donc mystérieux. Donc na batutu ba Grâce Mbisi, donc voilà. Batutu ba Rolanda nga ba Nene Consalves, baze belé vraiment ba Pati Bofondo, drapeau blanc, drapeau rouge. Na Genève ba Era Ramsès, ba Milan Mutombo, ba ye moko Lino Matumona na Paris, donc batutu quoi. Bambote belé. Voilà, bambote belé, baze belé, baza branché na kitalatala ya Congo. Ou eza Congo France, parce que awa soki oleki awa te, information pene kozwa mwa ndambo. Mais pour cette information en intégralité, il faut le cas awa et surtout et pas Franck Stemay, parce que yende mutu. Azosala ba faire makambo oyo mikolo oyo boye nde ezozala bato bazosepela na ye ndenge wana. Soki na ye awa Merveille Rambo, eza mpona koya koluka yo te, mais koya koluka information. Voilà, na ye awa na Ndiaye, et Quadra aza awa na kati azosala nini? Ouais, comme je disais, donc mon awa na studio Ndiaye, puis nous sommes au kota, donc place batutu balokaka. Aza place batutu balokaka, donc cela veut dire batutu basalaka ba disque na bango awa. Mais ce que to kamwa l'air ebimaka, ba misu ba betaka, ba misu ba betaka te. Donc eza studio Ndiaye, place batutu ba bosaka, ba travaillaka, donc inspiration ya rande suka rande awa. Donc sale disque na ce que to yebaka kaka nde na suka. Na suka tozo kamwa lelo, toza na mwa mawa trop na musique congolaise. Musique ezoke na déclin. Pa bata ba grimace. Moni bata ba grimace ba bebisa biso musala. Kala toyebaka mututu soka lobi ngala obeta abeti. Mais lelo tokomo kamwa. Tokomo kamwa, mais ngala opesaka conseil ba musicien batika Jean Mbongo. Omoni Jean Mbongo eza bien. Jean Mbongo, ça veut dire quoi? Kobeta Jean Mbongo. Omoni lelo Koffi Olomide a toye toza en plein 15 heures. Donc tokomo keda na soir. Ayaki abanda 8 heures. Ti tobima na biso ayo okende otika biso tobima na ba 21h 22h. Donc cela veut dire Aza wana mpona se concentrer, azosala mosala na ye na motema moko. Siko bato babetaka bajean mbongo eza bato balingaka kotravaille te, trop de casino. Omoni lelo eza mawa, musicien. Eza vie privée mutu etali yo te quand même, Merveille Rama. Mama, papa, toyebi yo musicien, comprendre biso tu toyebi ke star azala na vie privée te, mais vie privée ya moto ezalaka vie privée ya moto. Mais star, so toza star, oza étoile, oza na vie privée te, comprendre. Koffi Olomide ye boyebi kare atambolaka nango Rolls. Bato bao mingi baloba mpe eza ya faux. Yango oyo bamona. Baboro ya kobamba. Yango oyo bato baza kamera asala mosala na ye, ngai na koloba te. Ezolanga plan oyo esala mwa polémique mwa troke, boro oyo babambisi yango na Njili, nayebi te. Donc yango oyo eza bakilo na Afrika, bazaka de. Ye na nani? Ye na momi ya grand prêtre ya Liben Bongo oyo baa na Rolls. Nalobi bien, baza kaka de oyo mosusu alibi aleka na te, valoba yango oyo Rolls fantôme sans poignard, comprendre. Donc blague te. Donc cela veut dire quoi? Azwa yango na fruit na ye ya travail, se concentrer kaka awa, réussite nango nde moto esalaki lelo akóma na Rolls. Yango soki tozo regretter, musicien ozopasse trop g ya mbongo, casino, ozobunda na Balibanais, ce n'est pas logique. Donc ngai naza na mpona apesa kaka conseil naa na moto aofinga. Porte parole na bango, komolobela bacasino na. Porte parole ya Kofi, nazopesa conseil mpo grimace eleki trop na musique. Toki tozala na Fabregas awa, auti okende bana Paris, azoya déjà Paris lelo. Azoya Paris lelo, mais nabengi ye mwa trop, narataki ye. Ntango namoni azobima mpe topesani ka mbote, mais au téléphone il m'a dit que on aza na problème oyo na parquet, problème oyeba oza na mwa idée. Te, nandimi te wana, nayebi te. Ngai nayebi kaka ke azobeta bavie ebele. Omoni lelo wana force ompa wana eza malgré tout eza vie privée, moto estaraka na vie privée te. Donc wana eza makambo ngana. Parce qu'il m'a dit ça au téléphone. Voilà, mais ça ba émission te, parce que aza na ma contention mo na parquet. Parce nayebi nde force na ye eza hors parquet, hors na musique boye nde azobeta bato. Comprendre, biso oza na studio awa, bana Poto, bana par-ci par-là, bana Angola. Tena na Poto ekomi na niveau nini na mission totelemi awa? Yango nangi naloba, s'il vous plaît, bazwanga bien. Donc bato oyo balingaka jeune Pato le Quadra Koraman, bayeba ke 13e apôtre toza en mode studio. Biso yeyo tozolance so tobengi lelo Frank Stemaya ya awa, eza mpona message oyo eza plus important, eza ke bato oyo baa na mposa dédicace, comprendre, bato oyo balingi bakota na 13e apôtre, totikali kaka na 4 nzembo ya mix. Yango na mbengisi oyo tia na studio ya kozwa information. Donc bobenga biso na +243 99 72 77 467. Donc j'ai l'autorisation, c'est Koffi Olomide. C'est le message particulièrement de l'artiste musicien patron Koffi Olomide Koloboro. Donc oyo to alinga kota na disque ya Koloboro ya Koffi Olomide, abenga biso na +243 99 72 77 467. Eza kaka mpo obenga otinda mbongo, makambo mosusu te. Donc obenge so olingi oyeba information, c'est Frank Stemai. Donc bato oyo tu balingaka biso bazela 13e apôtre, toza na studio, toza biso toza bien équipé, toza na bamaître champion Kiwaka ye wana, maître azobeta bato. Donc maître depuis bali tomona te, bana Poto apesa mambote. Maître Kiwaka, depuis tozalaki na mariage ti lelo alobi te. Champion Kiwaka moto akengela na Koffi Olomide. C'est pour dire que toza awa na studio, Quadre aza na kati, je crois, ntina basuka awa. Donc maître tema na awa tokope. Maître, bonjour. Bonjour. Alors déjà, bato bamoni yo obimaka pamba na bilili te, mais omoni na baclip, quelques clips ozalaka et tout. Nde toza awa boye, ndenge yo mo ozomona na 13e apôtre ezokendeni? Wakuta koloba mingi ya te, mpo asalaka mosala ne malamu. Taka nde tobose, ye abosaka nde dire quoi, dire nde toza aire tolonga, toyebi te. Donc bien na ye kaka nde aza vraiment bosseur, yango asalaka malamu mpona kosepelisa bino bapublic na ye, voilà. Sikoyo, tant que maître oyo ozalaka pembeni na Koffi Olomide, bamonaka monaka yo mwa trop banini banini, ondire soki il faut dresser message moko boye na bato baotala biso à travers le monde, sikoyo oloba nini? Bon, juste kozala pembeni na mokonzi lokola Mopao mokonzi, faut ozalaka na travaux et puis na qualité. Taka na beti 10 ans chef ya sécurité. 10 ans? 10 ans ti lelo, donc eza facile te. Baram bafutaka bien te, 10 ans ovandi ndeni? Afuta bien te, omona baliansa boye, omona bavaleur boye. Kama namoni 300 coupe koti na yo, mais. Donc wana mama tolobela yango su te. Pourtant tozala deya pembeni na ye, tout le monde a véhiculé, tozobule nde sikoyo bamama mosusu ekoya comprendre. Donc marié, donc na décembre ezali dégâts. Prêtre alaki, tous les bakonzi oyo boyebi bazalaki, elekaki kitoko. Grâce na ye, yango makambo nyonso eyeke kitoko. Donc napesaka mbote na bandeko nyonso ya mikili oyo nyonso mpe ya Kine na ya mikili. Donc Bajaker Mulenda, Baelvis Kuka, Bacd baza vraiment ebele, Bamaître Chiba Chibasu, Bacédric Lour, Cédric, baza vraiment ebele, nombreux, tout le monde. Napesi bango mbote parce bali bayebi ke champion Kiwaka, pas comme les autres, ye yo en personne, maître judoka boxer akanga masolo quoi. Bientôt nazoya. Bientôt mikili. Merci, champion Kiwaka. Tolibela na biso, yo oza moto ya makambo oyo mpena te. Tozongela moto ya mesana nango, Merveille Rambo. Merveille Rambo, mais yo sikoyo mpe ozoloba trop. Lobi lobi soki déception pene ekwei, okoloba nini? Tokotyawa parce que ozolobi trop. A ngai nayebi émission biso tosalaki oyo, deuxième émission, ozoloba trop. Ozorassurer bato nini? Appelez-moi le patron de tous les porte-paroles. Nini? Je suis le patron de tous les porte-paroles. Maman na oloba eza lokuta te. Bato bakomokamwa yo, bato bakomoka, bato mosusu nayebi te orgueil yango ozozwango wapi ntango olobi patron de tous les porte-parole. Opese bamona yo. Oui, je napese. Omoni nga na ndenge bien, na ndenge mabe te. Bango tu bayebi. Bango tu bana banani? Tous les porte-paroles. Non, tout. Déception, oui. Banda na ba Roger Ngando. Nayebi tous les, soki azalaka nayebi te, soki aza porte-parole y compris. Donc soki aza te, voilà. Donc nayebi. Sikoyo par rapport à quoi bato ojustifie yango na nini? Je suis le plus jeune de tous les porte-paroles, le plus intelligent, le plus riche. Tu es sûr? Je le dis, c'est moi qui le dis. Et en plus, ce qui est plus important, naza na bagalon, nadefendaka moto aza lokola batutu te, oyo aleki bango to aleki bapatron na bango tout. Voilà valeur no na makasi yango wana. C'est Koffi Olomide, le patron de la musique congolaise. Donc eza digne te et plutôt eza facile te kaka bazwa yo boodefendre ye. Non, faut ozala na baqualité. Donc bon, namoni lelo na musique na biso lokuta ekomi trop. Bato bakosaki biso wana, nazozongela oyo badisque kobeta boye na boye, échoué. En plus lelo nazodéploye na bato, botika grimace, bopesaka bana na bino banzembo na motema malamu, comprendre? Bopesaka na nzembo motema malamu, esimba, bato mpe bayoka. Po biso toza na studio, napesi, je tiens ma deux bras à couper. Soki 13e apote ebeli, ebeti te, bakatanga yango to nabela. Mochiki bara na bana zebola yango oyo ezopatina awa, mikili esentir yango te. Tolobi 13e apote ebimi te. Te, mais il faut basentir mpenaka ezobeta. Te, mais bazosentir. Nga nautaka longola, tobetaka biso na Fabricas, bato to babimisi baalbum aka nga na biso na Fabricas eza avant goût. Yo Fabricas uta abimisi maxi single, biso eza juste avant goût. Po moni 13e apôtre jour ekobima, bakende kosomba ngo, yebisanga basombaka mochiki bara wapi? CD nango etekamaka wapi? Eza juste kaka Kofi alingaka alakisa na bato ke aza grand or ya baanimateur, or nakolakisa kovanda 1000 ans or ya Afrique ya musique akovivre, mpo aza na babengoni ba seven eza bombe, aza na babiloko na asalasala ye moko, ase déguisaki na animateur, abwaki yango. Non, bato bazela nde 13e apôtre. Donc bato bazela, bakosepela, bazela. Mangembo atika Jean Mbongo, eza bien te. Mangembo Mataba, donc wana eza conseil nga napesi ye, je le dis ouvertement. Musique Mangembo wala te, malheureusement. Timba. Donc bango ye moko amiyebi, eza conseil bapesi mutu, ye moko ayebi nkombo na ye. Donc vraiment, Frank Stemai, so nabengisaki oyo eza mpona bana poto tu, bana Angola bazwa nouvelle oyo, bayeba ke totika na 4 mix ya nzembo, hein? Donc famille Kiwaka na France mobimba, boyeba ke totika na 4 nzembo. Badédicace, bobenga biso na numéro wana napesi. Donc okozala le bienvenu. Wana c'est Koffi Olomide. Mais omoni Rolls yango, yango omoni na minute. Tozongela Rolls, le temps omoni na minute oyo toza suivi vraiment na Château Rouge, staff mombo soutenanga Château Rouge. Je reviens en tour, Merveille, excuse-moi, le temps nafandisa bastaff na ngai ya Château Rouge mobimba, kobanda Loris la Congolaise Malolo te wana natikeli otan, t'inquiète. Donc oza na temps na yo pene ebele mpo na yo, oza invité, oza na honneur. Je commence par dire merci bien sûr à Loris la Congolaise Malolo, la Congolia. Merci également à Pauline Nzongo, sans oublier bien sûr aussi Yasasa. Ah, donc bapatron, donc baboîte tout ya France, moto akangi yango eza Lucie ya Sasa. Merci à toi, merci à Pepe ya Kunji Bébé Kigoma et puis Lili Fioti, merci à toi, merci à Santa La Feu, Claudine Kinwa, Claudia Nathan, mère triple. Merci également à Lili Makaya te, mais bango funa bango ensemble pour bazaka ensemble, ouais. Lili Makaya et puis Anastasie Lobi, Eli Weston Motema ya Léon. Merci également à Mami Ngoya, Jamali Turbo, Sandra Nkaya, Germain Jakarta, Gelor VIP. Diego Musique. Merci également à Christian Nakwasa, Flo Mbokolo, BBC Nzongo, Yvette Mia. Donc on a Penza, Bata Château Rouge, ceux qui ont qui système, et ça va bango déjà pour passer en marketing et ça la bien. Voilà, c'est le score. Sikoyo naoloba boye, omoni bato tu balingaka le grand prêtre Quadra Koraman. Omoni na minute oyo, Miami Rajab, le mystérieux, moto ya mbongo ebele, Miami Rajab, makambo nakoloba ba Nga na ndimaka na ngai te quoi. Wana yonga sikoyo na confirme, hein, Miami Rajab, Grâce Mbizi, Miami Rajab, moto ya mbongo ebele, tataka azwi nzembo na 13e apôtre, donc azalaka kosepela. Donc babienvenu Kiwaka, baniclet Kiwaka, bagabi Kiwaka, baza wana, bapati Bofondo, drapeau rouge. Nabosani te Nene Consalves, le producteur avia Koffi Olomide, baye moko ba grand prêtre na biso Fader Mabula Chako Tonge, donc Era Ramses, hein, donc vraiment Jagger Mulenda, Babi Kiwaka, donc baza wana, Mami Kiwaka, Fiston Lokasa Mbongo, donc bazela, bakocomprendre niveau ya 13e apôtre moni. Mais sorti nango eza quand? Sorti eza soki esili ebimi. Biso toza pressé te, mo te. Bato ya ministre ba 29 nzembo, nazoloba bien, basali ba 29 nzembo, ata moko ebeti te. Omoni kindoki. Yo ata ebeti, ondima ta Merveille. Ebeti wapi? Toza na awa a studio Ndiaye, bango tu basalaka awa te, bapino se baJP Kisi ingénieur bazalaka awa te. Lere nde ebimaka nde toyebaka force. Boyaka biso to nzela moko, babimisa, babeta, toyoka bango. Donc zali Misa pe biso tozela pe bino hein. Zali na mwana mvwama. Koloba ne suffit pas. Biso toza auditorat musique congolaise, biso toza suprême doro. Donc biso blague te, comprendre, biso blague te. Mambo na koloba yango, bato tu bayebi, comprendre, bato tu bayebi, bapeti na nga ya mikili, bakarisha Sadiki. Donc vraiment bana Switzerland trop tu balingaka ngai, bayebi. Nabosani te lisusu ye moko prêtre de prêtre Alino Matumuna. Donc bato bazela 13e apôtre, pekisa Mangembo, relancer ma message, bato bala Mangembo atika. Wana makambo na yo. Alors tomoke déjà na suka, tomoke na suka, le temps na poser dernière question. Rolls oyo bana poto créera débat, oyebi ti ngai na kolobela yango trop te, mais bazwi quand même, bango nde bakojuge, ngai na koloba rien quoi. Mais sikoyo dernière question eza que programme ya mouvement, et puis na tozwa sango mo bato ya poto abengaki no Trésor Nzinga asala émission mo na poto, apupoli mouvement mabe. Okoloba nini? Te, akopopola te, wana ndeko na biso. Ah, ya akopopola. Alongwe te, oyebi alongwe? Te, alongwe te. Oasira? Oui, na asira, alongwe te. Otindelo lien émission wana. Voilà, alongwe te, aza toujours na Quartier Latin. Donc akopopola mouvement to eza ndako na ye, comprendre. Bapatu soda namoni bango, rappele nga lisusu bafrère na biso de sang. Aolongwa te, Nzinga, biso moto opesi ye libele ya olongwa ndenge nini? Akende pa nani? Abetaka na patron musique ya Congo, donc timba. Abayaki na ye système ya ndule ba SMS. De générique awa kaka aloka de générique. Bana poto oyo tu bokozala na Nzinga, boza kosepela, abeti de. Apese conseil nde azonga. Te, conseil eza te, azali, alongwe te. So alongwe, nga mona kogangela ye. Ah, ogangela Nzinga? Nalobi yango, soki Nzinga alongwe, nga na kogangela ye. Alongwe te, place aza yebi. Yo ogangela Nzinga? Oui, na kogangela, oyoka ngai. Donc ayebiki ye Merveille Rambo na ndenge mabe te. Talaka, toza awa, otimbi, toza trois personnes. Omoni Koffi Olomide, Merveille Rambo na champion Kiwaka, timba, comprendre. Yango ezo biso motu makasi. Motu makasi te, nga na chef du gouvernement, nga na lokwa Matata Ponio, premier ministre, bayebi. Donc na ndenge bien wana, frère na biso, on est de cœur, bapatu soda, basalomon Bwangi, bandeko na nga. Donc bato tu bazela 13e apôtre nde ngambo yango wana. Barumeur ezobima, bato basali badisque esimbi te. Fo olobaka yango, oza chroniqueur musique, oza chroniqueur ya musique. Merveille, tokomokende na suka, mais baprogramme ya mouvement, bandule mpe mikolo ezobetama te, qu'est ce qui se passe? Bato tu bazela, atokobuka Lubumbashi, biso tokokende sikoyo na Lubumbashi. Ah, Lubumbashi, bokimi Kini mpo 3 jours mo ezobetama waliwa. 3 jours awapi? Ya Grand Hotel. Ya nani? Ah, batike, botika baaventure ko. Ah, musique eza baaventure te, tika baaventure. Aventure na nini? Omoni bandeko na nzela te. 3 jours, nga namoni eza ya bapasteur oyo bakosala ya nani. Oh, nga nayebi ke bapasteur bakosala bacroisade ya ba 3 jours. Botika, borespectaka biso bato ya musique ko. Biso tokokende Lubumbashi, bana Lubumbashi bazela, tokobuka sale suka na bokasi ya Guy Bushiri, na suka. Donc bana Lubumbashi bozela, tokoya. En plus tokokende Benin, tokotambola tambola, bozela biso. Donc bino tu bolingaka Koffi Olomide oyo toza na posa dédicace, eza spécial dédicace émission. Donc bobeta wana, bokomona, bokozala le bienvenu mpo tozoclôturer, totikali na 4 mixage. 4 mixage ya pamba mpo disque pene esila. Donc grand prêtre, mobali ya solo, bino mo boyebi ye yo, Frank Stemai, moto alongi baaffaire, donc rien à dire. Alonga déjà mwa kala. Te, me ngai na babi sikoyo olongi. Donc bajaloux basala mwa ndeti, mais faut mona mobali aza kaka beauté te partout. Donc voilà, mon ami, vraiment merci na Merci Merveille Rambo na. Donc tobosanaka te bagrand prêtre baali bato lokwa bamiami Rajabu le miraculé, hein, le mystérieux mec Miami Rajabu. Merci Merveille Rambo. Cameraman nabosanaka. Era de Chipamba. Era de Chipamba, petit na nga moko R9, donc a contrôler STV, bato tu balingaka Quadra Koraman. Na boss. Nabosani lisusu te moko Fader Mabula, Chako Tongi, Alino Matumona, Nene Consalvers, le producteur avia Koffi Olomide, le vieux Henrique en direct de Switzerland. Donc bato tout balingaka Koffi Olomide, Sandra Kazadi, Angelou Central, mon vieux. Donc bato tout balingaka Koffi Olomide, bambote ebele, bamama Sylvie, Emilie Nzemba, mama Ikelemba, vie na biso tous pepele ya mbetolo. Donc bato tout bambote ebele, nga naleki. Merci beaucoup. Le président des présidents, le président Boubou Mobunga Liondela, la force des forces, le VGG. Donc bato tout. Merci beaucoup. Donc voilà, c'était le porte-parole, bien sûr, de Koffi Olomide, le Quadra Koraman Pantran. C'est-à-dire que Yende Mtoye Kostolo Awa. Mais jusque-là, après bah, travaux, parce que le Quadra, vraiment plongé dans misala, mais soki asilisi album, moi je vous promets, nakoya kozwa ye, nakosala effort vraiment. Donc voilà, natambola mwa dimi pour que nafandisa donc voilà quoi, nakoya koluka pena Quadra eza na des annoncé, tokotambola na biso kitoko, bamona système. En tout cas, moi je salue comme ça Jojo Ngonda Imen, la taille avantageuse, mon vieux, merci beaucoup, mais également à Karine Ambroisie. Je n'oublie jamais, bien sûr, celui qu'on appelle Rizi Boula, l'ennemi de la galère, pourquoi pas Noël Okito le Black Dedon, merci beaucoup à toi, mon sponsor légal. Merci à Keno Moukina, les garçons et Tindi Kitty. Sans oublier, bien sûr, Christelle. Christelle Blanchot, merci beaucoup à toi. Merci à Nanette Louyeye, Mimi Cass Delille. Et puis, Anton Bengan, le vrai Real de Madrid. Pourquoi pas Fiston Bowell, bien sûr, New Steel. Pourquoi pas Tertio Mukumi. Tanya Westwood, nabosani yo te, yo yebi masolo. Tanya Westwood, voilà. Billy Mondo, Billy Mondo, assassin de crime. Merci beaucoup donc. Boss. Merci beaucoup à Karine Ambroisie, donc bino tout bolinganga, merci beaucoup. Merci na staff tout à Congo France. Fiston Balabos. En commençant par mon boss, monsieur Josué Didi de Pumba. Hein, un blanc dans une peau noire. Merci également à Boukson Boukassa Junior en Pérou. Et sans oublier bien sûr tous les staffs de Congo France, Papa Rolls, bienvenue à Congo France. Et puis nabosani pe te, donc bandeko tout ya Congo France, merci. Ah, on a kin, équipe eza costaud, chapeauté par moi, Franck Stemay, et Red Chipamba, le Bougar de tous les caméramans de l'Afrique centrale. Merci beaucoup à toi. Merci également à celle qu'on appelle bien sûr Grosse Moulir Doris Kayembo Kanga Basi tout. On a côté sur internet. Et ça bien. En tout cas, d'ici là, pour bien au revoir. En tout cas, tout la sous Rolls. Bana poto poto la sous ya solo. Et Red zulanga ngopena. Est-ce que za ya solo? Tu as le coup. C'est un débat. Ngana wa koluka Quadra Koraman na makasi, bien sûr, ya champion Kiwaka. Donc bakosala effort, nasala ata mwa 15 minutes na Quadra. Donc après babulu kaka ya très na poto kosala bino bien. Bana poto tout bomoni maître Kiwaka alekaka te, maleki pa Frank Stemay, ezolakisa force. Merci beaucoup à vous. Fiston Balabos, batalaka yango bien, oyo eza baaffaire moko te. Tokozonga kolobela role so susu quoi. Merci. Mirajabu Miraculé. Au revoir, on est ensemble quoi. www.congofrance.com.